Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bien surtout ba ebolinga ka maman Eliane Nitu. Na pesi ka mbote, j'espère que vous allez bien. Na se liga ko nimete nzamba ya mazo ba television surtout kimi ezali ndela ba toujours que kolala kolamukeza ka habitude était tant nzamba pesi biso pe mabomo. To kumisa nzambe to pesa nzambe merci parce que vie o eza ya biso te, la vie ne nous appartient pas. Vie eza ya biso te, vie eza nzambe tata. Siko tant nzamba pesi biso pe mabomo. Ndebino bo tala ngabwe. Boyo ki voana nga bomoni nga bokomisi nzambe. Nga peto na omona ke bino pe botala ki nga bocho ba commenter na komisi nzambe na lobi ah merci pour être za ko batela bango. Toyo ko sola su muke parce que boye bi kenenge toza wa mikutoza na kati ya matanga, to na matanga mibale ha, to na matanga mibale. Toza na matanga ya pasteur Baruti, toza na matanga ya Maman Blanche, tonasi o pazaki mwasi ya pasteur Marcelo. Ce qui n'a eu le soleil, c'est parce que bino ba ebotala nga boza pe na posa to lo kwa bino bolikaka bino na ba internet to lo kwa biso boza na posa to lo ba so likamboza boza na posa mutalo ba za muta pona ka mutu oya lingi alo balikambo oya za na ngo posa. Alors ce qui mutakufi makambo lo makamingi, pourquoi? Parce que au jour d'aujourd'hui na mikolo alelo to za sona ba respect ya ba morte. So batu batiki biso mutu akufi batu ba respecta société molimo ya mutu ame ya mutu. Nzoka ta na Bible lobi na biso respecter les morts. Bible zo recommander biso to respecter ba oyo basi batiki biso bazo suna bomo ite ba kufi to respecter bango. Mais tant Bible yo senga biso respecter les morts bato ba kufi es baza nzoto ka ya pamba mutela liboye. Poso mutu akufi eza nzamba azu molimo ke nzoto etikali ezaka nzoto apamba elali, mais Bible ezo senga na biso to respecter nzoto wana o elali parce que ta baolo ba mort eza mutu atiki biso sans vie, mutu akei ba okababi on a retrouvé un corps sans vie. Alors tant on ba retrouver kata corps moko sans vie que mutu aza susu te ana bomo etazo pe mate, il faut qu'on respecte corps wana toko solo la boy. Bate bele batindelinga video moko. Bate bele batindelinga video moko. Babite maman Eliane. Erozala bien olexa video oyo totala yango. Bate musupe ba monite parce que video yango uti na ba réseau auto bengi TikTok. Bate musu baza bata aka YouTube akena na TikTok te. Bate musu baza trop TikTok ba trop YouTube te. Alors tango comme déjà na lieu public, elakisi mutu nyonso akoki kotala, mutu nyonso akoki kolobela, mutu nyonso akosa parce que eza suna kati ya ndako mutu te zeloko oyo sebimi déjà libanda. Maman Blanche, papa abiso pasteur Baruti ndenga atiki biso na mboka Canada. Nde paye azongisaki molimo na ye. Nzamba sepelaki azwa mwana na ye. Maman Blanche tunasi yatiki biso na mboka ya Tunisie. Nzamba sepelaki azwa molimo mwana na ye kuna na mboka ya Tunisie. Sikoyo liwa yango eza kolobisa mingi. Pourquoi liwa ya Maman Blanche eza kolobisa? Lokola na Tunisie kuna Tunisie c'est Turquie pardon, Istanbul eza Turquie. Bon comprendre eza ba émotion, bon comprendre ngai. Lokola bato bayebi na mituna bango ke ceux qui mutake Turquie soit ake ko sa commerce, soit ake ko katsa nzoto ndenge toloba na lingala. Tunisie peut pareil, soit mutake Tunisie, soit ake ko sa ba chirurgie esthétique. Alors tolanda biso nyonso ndeko mwasi oyo aye ko ebisa biso likambo aza koloba bino ba ibozo talanga boko juger mutu na mutu ko juger maloba na ye. Tolanda nanu simande ngana ko yako kota na développement en tout cas bolanda na bokebi nyonso s'il vous plaît. Ako pousse la bino pembeni awa ata bozo mona image te me maloba kaka nde boyoka. Et c'est quand on t'a coupé makambo bima kibele, oui, c'est vrai. Batomini bazotu na kati ya mboka po tozaba na famille tokomi tungisa mandeko na biso aki wapi. Et loko nini réellement ebomi Maman Blanche Tunasi. Après ba analyse ba enquête to sali. Biso to ba ko ambati. Na ye na éclairer bino mukie pena longola ba doute na ba mensonge ko yezoko pakola malikolo ya kombo ya papa Marcelo pe Maman Blanche. Yaya.
Les réseaux sociaux, comme vous le savez, tout le monde veut parler de sa façon. M. Swalobi, c'est le pasteur lui-même, Moutaboumi Mouassinaï. Que Maman Blanche a créé Nanzela, Moubalina, et place Mouassinaki. Comme pourquoi, le pasteur, oh, nous sommes à réunion, na kumo na soba yeba na mboka na biso, kaka basi na bango mutu bakufaka. Donc, bango wana baliaka bango na baloge. C'est ce qui se dit au Congo, na mboka na biso. Et puis, dans le Afrique, les gens s'attaquent directement au pasteur. Maman Blanche a belaki, a salaki malaise, a salaki na thyroïde. Il y a tout un tas de choses des autres pour Maman Blanche. Vraiment, on est désolé. Dans la situation pareille, on a arrêté un peu l'hémorragie. Ce que moi je vais vous dévoiler là, tout de suite là, c'est ce qui est la vérité pure et simple. Bon, nous avons une vérité, la donne en temps. Voilà, maman. Maman Blanche, a Tikakinda Kunaye, le samedi matin, à Kéin, aéroport Anjili, a vu avion naïe direction Turquie. Oui. Maman Blanche, à Salaki Escale, il a quitté le Congo ce samedi, où il y a semaine au Toza. Oya Koufi. Aki na Turquie. Et là, on dit maman soit qui l'a ça na Turquie. Azan de kokunate. Avanda kokunate banani bazara na Congo. Maman Blanche akindaki kosala lipossession. C'est vrai. D'ailleurs mutu ay ko betelo version mosusu te. Vérité en gros. Webi lipossession. Ils allaient opération esthétique, chirurgie esthétique. Auto salaka soit pour na kolongola mafuta na nzoto na libumu na pona kokondisa nzoto kobongisa nzoto toyebite soki mama akendaki kolongola mafuta to akendaki kobakisa poko tala mwasi kitoko lokola telemi boye mwasi monzinga lokola Blanche na moni ilo esika ba okakolete iloko nini ya kolongola peut-être akendaki abakisa na ye ya tolo to ya sima mais quand akolongola la tozo kamwango ils ont fou là, ils ont votement, tous à nini. Maintenant là, où ils sont spirituels, biso batami sumi balebo, toko kota te. Ba o bazo kota mo bango bazala misumi ne bazape bando kikaka toloba. Alors biso toto se limiter na oyo tozo mona physiquement, na miso ya bomoto. Maman akendaki kosala opération esthétique pour na nzoto na ye abongisa taille na ye. Ndenge boyebi opération na itosaka bato nyonso de la même manière te. Mutu na mutu aza na nzoto na ye. Mususu aokende asali abimi. Mususu aokende atikali na nzela. Comme c'était le cas de notre maman Blanche, chère Blanche, notre chère bien-aimée, na tourna ye itonaki mal. La lipossession emili maman. C'est-à-dire maman abandi malaise na mbetu ya opération. Boyebile to sala ba opération wana basinisa biso tout un tas de papiers. Il y a responsabilité. Que au signé que nous sommes comme l'autre engagé. A signé le numéro qu'il a donné au médecin, c'était le numéro du pasteur Moubalinaï. Tant où etonaki mal, ba médecin wana na Turquie, ba bengi Moubalinaï, ba informé que moi si na yo awa situation izama bé. Alors, et vous me la quittez, bah, bengi lisusu. Alors, on a deuxième coup de fil des pasteurs a réagi ça qui. Comme à Marcelo na Turquie, les razotuna, bah, vandi siezi, là, bah, quitte la moi, c'est déjà, maman Blanche, akufaki, akutaki, maman ya kukufa. Et là, comme nous sommes maman Blanche, les en moté. Que maman Blanche a qui maladie, a maladie, na ya bomba, non, c'est faux. Pasteur Moutaboumi, jusqu'à cette heure-là, je vais te dire, c'est faux. Botika kolati sa bateau, ton pasteur, iloko oyo yebi, tout ça sûreté. Yaye mi marape malédiction. Balo bakaka li kambo za sûr, o yebi, oui. Mais ce que yebi ko bate. Moi, une fois, je me suis attaqué. Na pasteur, moko li kambo na bimisa, ils allaient vrai. Moi, je mens pas. Si je dis quelque chose, naza 100% convaincu. Maman Blanche akendaki kosala esthétique na ye. Yangonde mutemeli maman Blanche. Moi là, j'ai dit que j'aimais beaucoup maman Blanche. C'est quelqu'un à qui j'ai porté beaucoup d'estime. Vraiment, naza favori na lingaye.
mais dans cette vidéo awa non pour s'attaquer à ça mais na yeko yebisa oyo mutu ozo mema mensonge likolo liwa ndeko arrête tika kosambwisa komwa Marcelo soki Marcelo za muta misu mine c'est que yo pour monaki bino na bino boyebani mais biso ba oto yebite to kotala oyo médicalement parlant yango mutu bomi maman biso ozomona maman akufi le mardi bakosa bino te ou akufa kala ba bomba non elle est morte le mardi. Ceux qui ont un amour, tout est possible. Ils ont entamé les démarches dès le même mardi. Basali ba makamunyo so papa ba mbome ba tina zen papa DHL ba frete corps démonie kitiki. Et là monsieur bomi mamezate. C'est simple. Alors, moto akufi ba jija aiti. Mouei azalaka mo simple. Maintenant moi je vais m'adresser au pasteur Marcelo Tounasi, papa Marcelo. Évangile dit vous présenter Bissot. Pasteur, dans votre Bible là, il prêche à Bissot. Ça nous dit que bah chrétien, il faut tous à la sobre, simple comme la colombe. Bah extravagance, ils à la capo dans ma chrétienté. Surtout moi, il n'y a pas de bozo kamba et tonga nzambi. Comme dans des églises, pasteur bozo te mais là bas perruque, bas plante. Bozo te mais là bas souki au bien au bien la Jézabel. Bozo te mais là bas pantalon. Bozo te mais là tout ce que ma soeur bazola ta o bozo ba qu'ils ont dérangé, c'est de l'hypocrisie on va dire. En un seul mot. Ça dit le serviteur de Dieu vous êtes des hypocrites. Pasteur Marcelo, tu nous as montré que tu es un homme hypocrite. C'est que tu interdis ouvertement à l'église dans coucou aux autres salango aux autres dans moi si nalo asala yango parce que tu viendras pas nous dire que maman blanche abima qui nanda kuna bino à quelle Turquie sans que nous bayoyeba non mais ba oyeba qui papa au permetta qui pour aza moi si aboto aussi maman blanche ko yoka e ko landa seulement maman blanche aza moi si oté a ko sala likambo na likolo ya mobali na ye to na koboma na mobali. Pasteur t'y a permis. Ou permettant qu'elle aille corriger son Dieu, qu'elle aille corriger ton Dieu. Ce qui va faire à mon petit bazo qui ça va bibliel. Bazo qui ça va opération au cas quand tu as kubamba masoko boyindi sanga, tu as kubamba tolo mabele. Na ba basi abasali na nzambe bakoti makambo. Bien sûr, les gens vont venir dire ici je vous connais. Car au salango où est le mal, oui, il y a du mal dans ça. Parce que Bangonde Bazana, nous sommes les imitateurs du Christ. Surtout Bango Batele Mahali Bousso. Moi, je ne veux pas juger la personne qui est partie. Mais nous sommes en Koko c'est la Mobile. Hein? Vous ne pouvez pas venir corriger et dire comme ça. Hein? Parce qu'à ce point-là, en tout cas, l'église est dessus. C'est pour cela qu'on est vérité au Malaisie. Bako bomba yango, bako combattre yango, bako ligaba bimisango qui a kelo comme sous à ça qui fait attention, ou à la thyroïde archi faux. Na Turquie wana ba mama ufikuna akendaki kosala la liposuction et répondre bien à nzoto na été yango bonnier du coup elle n'a pas été malade en bonne santé je vous dis il faut pas venir mentir ce qui église ou le pasteur boyeko kosa je vais revenir bilo bingale na zonga na nzoto sardine ezanga moto je vais déborder alors na kona Bible awa. J'aimerais bien un pasteur ou azul banaï vérité qu'un pasteur ou azul hypocrite. Pour nzambe mutasala mamsusu boss ozosa mamombo eko nzamba sepelite nzamba kobimisa bino na mpoisa. C'est ce qui est arrivé. Vous étiez là censé à protéger votre femme. Mais vous l'avez laissé comme ça. Allez se faire opérer pour la sepelisa nzoto. Pour la gloire de l'Éternel qui vous a créé. Moi, si je kitoko, maman, nazalaki, moi, c'est kitoko. On ne corrige pas son Dieu. En tout cas, on est désolé, nous sommes déçus. Et c'est comme autant. Voilà, Bandeko. Oui, c'est ça, m'en foutais. Nakanisi Bolandi, Boyoki, Ndeko, moi, si, Makambo, en tout cas, Ndeko, on a ébiété. Makambo, Oyo, Aoutiko, Ande, Boyoki. Parce que bino batu bozo tala, bino batu boko tala, mutu na mutu, aya koloba, oyo ye à comprendre. Bible lobi na biso ke, na circonstance nyonso, to kumisa nzambe to pesaka ka nzambe, merci.
ngala za likamuna kokoloba ya mukie ndeko alobi oye ye koloba eza vérité. Je pense que ndeko ndenga za wana c'est que certificat de décès eza na maboko na ye. Cause ya décès c'est que ye mutu aza nango ayebi yango bien yango nde aye koloba. Donc certificat de décès eza na maboko na ye. Cause ya décès ya mama Blanche ye ayebi yango ndenga ye koloba wana. Mais sikoyo ngai tango nazwi ba video oyo nameki ko réfléchir muke nalobi mutu oyo azokende kosala ba opération, mutu oyo azokende kosalisa nzoto amemi na libota na ye mobimba, mutu oyo azokende kosalisa nzoto amemi famille na ye, amemi bana na ye. Sikoyo amemaki bana po bana bazala ba témoin ndenge bakosala nzoto bana bazala ba témoin. Le pire amemi na bébé na ye il y a 2 ans. Bébé na 2 ou 3 ans, je sais pas trop. Nabi vraiment âge ya bébé wana malamu te. Donc amemi pe na bébé. Pour ça mutu kosala opération azana douleur, azana pasi. Ce qui mutu amemi bébé. Oza soki na 2-3 ans. Tu ebi ke ba bébé balingaka affection. Bébé azana besoin maman memaye, maman etia na tolo na ye. Ce ko yeke kosala nzoto. Ake kosala liposition ndenge ndeko alobi, mais amemi pe na bana na ye. Tu peux réfléchir. Moutaki ko sala l'opération chirurgie esthétique ma memi pena bana. Moutaki ko sala nzoto na ye. Bacha ba mbele na nzoto, amemi na bébé na ye. Pona basali nzoto amemi libota mobimba. Bana na ye nyoso. Akena bango na mobali na ye. Bandeko. Lelo mokili échangea. Mokili lelo échangea makasi. Lelo so mutakufi. Boyebi ke liwa moko na détourner ba bino parce que lelo moko ko sala mate 5 nzamba permettre yango. Soki nzamba permettre likamute ya kate e koma kate. Na France to monaka ezalaka na ba 2004 hein? Entre 2004 et 2005 ce qui n'a beau sanité avion moko esalaka crash mwana moko abikaka à l'époque azalaka soki na ba 12-13 ans boye bato nyonso tu na kati avion wana bakufaki mwana wana moto atikalaka ye moko na avion wana. Donc elakisi ke nzambe moto apermetaka nyonso. Nzamba permetta ki avion wana esala crash mais a sauvé mwana wana à l'époque azakita muso na ba 12-13 blo mwa bon ki mwana mwasi lelo akoma mwasi mobimba kola. To mona actrice na biso moko Joël asalaka théâtre ye aiki na nzela ya mai na nzela ya Turquie kwa ki na Grèce dingi na bango edindaka batu bakufaka ya zaka na zemi. Nzamba permetaka kufata nzamba lingaka atikala na bomoi na mwana azana libmo atikala na bomoi nyose komela biso yango bible ezoloba ke nyose komela biso tokumisaka nzambe topesa nzambe merci. Mais lelo soki mutu akufi mutu nyonso azolinga ayeba mutu na kufeli nini oke liwa eza liwa nzambe yemo mutu asala yango. Na mona ba commentaire bandeko mo balobi ke ndeko moko to mibale ke pona nini bozoyebela mwasi ya Marcelo akufi ye Marcelo aza nani bato bazokufa na bagoma kuna bomonaka bango te po bolobela bango mwana eza likambo eza ya pays bato so bakufa na bagoma tolobaka pe à leurs âmes mutu oyo yebi omoni na misu mama to baleki komona ye boye nga na uti oloba ke nayebani na ye te topesa na mbote te tolia te tomela te me liwana ya affecte nga na ndenge mwa osakana te. Bandeko na biso ya Goma bakufaka mikolo nyonso ya solo me biso nyonso ntango tosambelaka totyaka toujours na baprière nzambe batela bandeko na biso nzambe longola guerre na mboka na biso Kongo eske ezali nzambe sunga bandeko na biso na baza na mboka ya bapasi tosambelaka ti tolobaka ti
est-ce que mutu ce soit sambela il faut ya koloba awa nini na ba internet ke ngala sambeli boy non to sambela ka to chaka na ba prière nzamba pesa kimia na mboka nzamba sunga bandeko bana goma mais eza ko empêcher biso te to ya ko sala te ke lokola mama Blanche atiki biso ke to ya koloba pona ete eza ko empêcher biso te to ya koloba pona pasteur Barut na kufi ke to ya koloba te non parfois avant koloba likambo bato musu basa bato ba haine uzo ko koma commentaire na haine nyoso kati na yo haine tonde na kati ya motema vimbi soki liwa eye osisika ko sala commentaire liwa eye zuyo e kukuto na haine ona na kati maman abiso ta mususu kwa zakende ko sa opération c'est sûr asambelaki amitreki na maboko ya Nzambe asambelaki biso soningi toza awa ata mwasa zokende kobota ata mwasa akende bakende aza na nini azo sa travail babi en tout cas kokobota te photo sala yo césarienne muto asambelaka ti azalaki servante avant akende na mbeto hôpital c'est que basambelaki na mobali na ye c'est que asambelaki bongo soki Nzambe azwi molimo ne ekesika ya malamu tokoyeba ndenge nini tomona bato bakufa bayebisi mutu ke ndenge oza wana ozobela otika su na mikolo mingi te towana ndeko mwa mwasi kitoko amibomaka na Paris mpo bayebisaka aza na cancer Bible ebi na biso ne juge point mais mutu nyonso azwa koloba ndenge oyo ye amoni il faut tosala très attention na makambo etalaka liwa parce que liwa eza te ke mutu ake voyage akozonga eza voyage moko sans retour liwa eza voyage moko sans retour eza eloko moko ya kolobelaka na ba réserve liwa parce que mitema ya bato eza ya kozoka mama ya mama Blanche na yebite soko azotia ta mai na munoko je sais pas bande kwa mama Blanche na yebite soki biso ba mususu to yebite azangisa inga pongi combien de fois ba oya yebande kwa makila bana na ye bébé oya 3 ans bana bazana ba réseaux sociaux bana bazotala ba vidéo bazotala eloko ni bazo bapona mama ya biso tant bazo kokuta yo moko congolais yo moko congolaise oza koloba mabe pona ndeko na yo est-ce que eza kosunga to eza kosala passe to sala na kapasi na makambo musume na makambo aliwate to sala na kapasi na makambo mususu na makambo aliwate liwa ça n'arrive pas qu'aux autres ndeko nanga ta mususu ndeko lobi wona no kufela te liwa to sala ka ba jeune makambo mususu loba mabena makambo mususu mais na liwa te parce que mutu so akufeli mutu wana keyi libe akozonga lisusu te mama Blanche voina etika libiso parce que abandaki koloba abandaki kote yango no ba natana ba video mama Blanche okokoto kotala bongo mutu oyo alikala na internet ta loba te voina yena na koyoka ngo lisusu est-ce que bande ko ba yoka susu voix wana Bible lobi na biso avant ya koloba likambo faut qu'on tourne dans le lait mon cette fois là kisi faut qu'on réfléchir avant koloba likambo makambo boeza makambo minene vidéo ya boye ba ko porter na on peut plainte parce que mutu oza ko affirmer oza ko confirmer que loko ebomiye ezake akende ko sala lipossession ya onde bomiye est-ce que certificat de décès otanga ki yango mona ki balobi bongo ata pe soki eza yango ke liwezo seke Nzambe asepela ki azwela ye na ndenge wana bandeko na biso ya munoko na biso o tolobaka munoko moko boyoka ndenge toza koloba pona moninga mwasi atiki bana na ye akei bana bakomona lisusu te akomona lisusu bana te bon mutu na mutu aza na ndenge amonelaka oyo aye makambo mpe mutu na mutu surtout aza libre ya kosala ndenge alengi mama Blanche esika akei azaki mosala ya Nzambe
azaki sans polémique azaki mwasi moko aki na baproblème na bato te paster toyebi na biso azaka mwa conflictuel wana toyebi paster azaka nde moto mwa bilobaloba toyebele ndenge wana mais totikala komona même pas ta na makambo na ye mama Blanche ya kotelema ya koloba agardaki ka branche na ye oyo azalaki kosala agardaki makambo oyo ya ye po pasteur moko adekonaka na ye pasteur kodekona sens que pasteur aza moto ya veri so para mongala na yebi te soki mpe azaka moluba na yebi te po ye soki abeti toyo abeti misile abeti na ye pasteur azaka na ye ndenge wana mais jamais komona mwasi na ye aye kokota na ayebaki kosala la part des choses lokola biso mpe toyeba kosala la part des choses ok eke na video moko awa mama azalaki na losambo yango te yo ndongo obotaka te lelo tokosepelaka na nzambe azwi mwana oye moko azosepela ngebu wana voilà wana eza bongo babon souvenir o mama Blanche atiki azali kosalela nzambe mwasi ya bato ayaki mosali ya nzambe azobina ngebu tokanisa ye nde na makambo malamu oyo abandaki kosala tokanisa ye soki okanisi mama Blanche otia ata ngebu olobeli ata sur ngebu ke mama Blanche abandaki kobinela nzambe ngebu alobi tokóma wapi ngebu Bible ebi na circonstance nyonso tokumisa nzambe Voilà, wana pour la journée à l'élo, à ce qui concerne makambo ya mama abiso, mama Blanche Odia, tunasi, to ceux qui wana, bino ba eboyo ki ndeko mwasi nenga lobi, boya ko s'exprimer na ba commentaire. Elo na kosenga respect à ba wei et surtout ceux qui muta kufi. Pona ni baba so muta kufi comme amusanto. Ezala pona ke soki boza koloba mabe ya moto yo akufi ekobanda kosala libota na ye pasi alors pona kotuka libota te pona kopesa libota motema pasi te yango Bible ebi na biso ke to respecter ba wei yango Bible ebi to respecter ba wei moto soko akufi akomi incapable à se défendre. Ce qui maman a fait qui na bomoy. Ndenge ndeko mwasi alobi mo maman ngako bimalo ba te bande ko ngai. Et loko ndeko alobi eza boyete. Botala tango na kendaki pona boye. Mais comme loko la zate, elle n'est plus là à se défendre te. Alors tous attendent à mon boto aussi, ya ko sale la koto bito zaba na nzambe, to bito sambelaka, to sala ta makomi, to sale la ka le bo bible lobi ke respecter les morts. Ce qui to sale ta liloba wana tokoloba mabete pona ba auto batika biso oyo basi bakenda. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzambe kalusa kuma. Nzamba nbeshinel ba betu bonse.